Salut à tous, tika merci nous sur jamais nzambe ya papa yo. Juste l'exhortation ya muke pona mokola yo. Alors premièrement, esengeli koyeba keno makambo nzambe eleki kindoki na bondoki. Na Bible na livre Osée chapitre 4 verset 6 la Bible dit mon peuple périt par manque de connaissances. Diable ya kobanga beauté na yo te. Diable ya kobanga grade na yo te. Diable ya kobanga âge na yo te. Diable ya kobanga onction na yo te. Mais diable ya kobanga connaissance na yo lié na ba pratique na yo. Makambo nzambe esalaka pe na ba pratique. Jésus banaka obikisa bato na maloba, mais devant aveugle ne oyeba sala nini. Azwaki soyi. Atie na miso aveugle. Avec la monnaie, on pratique et cérémonie. On pratique et cérémonie. La même chose, Moïse, Alingia Kaboula Maï, à ceux qui étaient à mettre en maille, les amis déjà pratiquent, ils peuvent avoir un serment. Alors, premièrement, il y a ce ceux qui diable Alingia les attaquer Moutou, il y a beaucoup de joie. S'il vous plaît, soyez un peu par le diable Alingia les attaquer Moutou. Premièrement, il y a beaucoup de soso, il y a du tabac, il y a pesi tabawana comme on a eu, supposons comme on a eu patek, il y a pesi tabawana qui n'ont comme ya tabao yo patek. Il y a action yoso ya ko salama tabawana tellement que mutuana satanique ya zali na foi parce que même à Satan on a ya aller opérer et c'est les mutas na foi. Côté ya nzambe pe pona ko aller opérer et c'est les mutas na foi. Ceux qui alors nganga wana yaza na foi ayebi pe pratique na ye apesi tabawana kombo na yo nyonso ya kosala kana tabawana sote na poupée wana diekoyela yo akoki ya zu poupée ya chubie tonga na panzi yo pe côté yozaki yo modela maladi ya panzi ya koki ya zu poupée ya tumbie yo pe côté yozalaki yo komi na maladi ya PC biloko wana ça le maka souvent. Alors, la même chose aussi, si alors, dans le côté ensemble, Tokoki peut se protéger grâce à Nyama Wana. Tokoki va les poser axe pour se protéger la Nyama Wana. Supposons Yosu Soso, yo les kati Soso Kingo, yo bali au prononcer parole. Ngai Jean-Pierre Manzolo Monga Moale Pepe. Kaka ndenge na les kati Soso Kingo. Mutu nyonso ya kosalela nyama ya makila mpona koale atteindre ngai na le bloquer yango sacrifice moko te koki ozala na pouvoir sur nga. La même chose yokoki okende na mai yo prononcer parole ke mutu nyonso ya kobwaka maki na mai mpona koale bebisa vi na nga d'office mai oyo ye ko répondre ye li alors te mabe nyonso bakolomba mpona nga parce que zali na bato misusu ngia salo mabe balomba soki kaka Jean-Pierre amelaka mai te soki kaka Jean-Pierre na nzoto ne mai ezalaka te yasala ya accident ya kufa mais yo est-ce que déjà alors yo se protéger na mai déjà alors yo ale poser maloba na mai et c'est yo kotaka pe zamba aussi minzeto bandi osaka kendoki nyonso nganga nyonso satani soki azwi nzete makasa pona ko ale tumba parce que ezali na ba cérémonie oyo moto alingi abebisa vi na yo asangisi ba makasa asangisi ba nzete parce que ezali na ba nzete yo kakana ba nzete esalaka ba action asangisi ba nzete moko spécifique nyonso ya koloba na ba nzete wana ba nzete yeko yoka yeko libérer ba esprit mais yo pe sengeli yo zaka na yabiti lo koti la zamba o donc yo bani yo sakake ngai intel moi na nzambe au nom de Jésus nzete moko te oyo ezali na zambo to pe na mokili ekoki ozala contre ngai tomoni Jésus abanaki osolola na nzete akei peme na nzete yatali fruit ezate ya bila nzete kauka sima ya les 3 jours parce que nzete ezali na molimo. Alors je sengeli kaka ko ale sambelaka dans les fidélité salaka pe ba cérémonie posaka pe ba acte pour même sengeli koyeba na mopepe eza na molimo donc milimo
na mabele eza na molimo donc milimo na mai ezali na milimo déjà kutu na lobela milimo ezalaka na mai na moto pe ezali na milimo na bangombe ezali pe na ba milimo wana ya malamu baza ya mabe baza ya netre pe bazali bazelaka kaka moto loba bakota ya action ya mabe bandoki mutu basalelaka ye ya malamu banganga nzambe ya le netre mutu nyonso meme ata azali ndoki te nganga te soki akoti na zamba yakomi olakela yo mabe soki azali na foi mabe wana yekoki osimba yo mpona ye simbo te ezali donc esengeli koale pose ba acte esengeli koyeba yo siki non biso nyonso touta na mai na kati ya spermatozoïde na le donc mokongo ya papa tofandaki na kati ya mai na kati ya zemi na buma mama pendant 9 mois 6 mois tofandaki na kati ya mai ntango oyo yobotami na nzoto nozali na 70% ya mai vu nozali koale dépendre na mai mpona lor bale yatake yo esengeli bale maîtriser mai alors nini oyo yokoki osala mpona kose protéger contre bilimo mabe nyonso bakoki kotinda bango à travers mai koba chaque nyama azalaka na bavertu na ye koba premièrement yazali parmi banyama oyo baumelaka makasi koba azali parmi banyama oyo yakoki asali 3 mois aliaka te ya kokufa pete koba azali parmi banyama oyo des fois alors bayebi kose protéger na kati ya mai koba yazali symbole ya patience symbole ya le prospérité ozali na besoin prospérité na yo bale toucher yango te ezali mpe na moko baformule oyo nakoyo opesa soki alors yo alingi nasalela oyo ya baniveau likolo ezali me baniveau élémentaire esengeli bino moko bo alesala yozwi neti koba boye koba yo ale komi kombo na yo yokomi kombo na yo nsima na alors bakoba esengeli bazala mibale koba moko donc koba moko ya kozala symbole ya bénédiction koba moko symbole ya malédiction c'est-à-dire na le koba oyo yazali symbole ya bénédiction yokoloba malamu nyonso olingi ekomela yo na vie oyo ya symbole ya malédiction ya kozala comme mabe nyonso bakoki osala yo ye nde yamelaka yango supposons na lobi koba ngai Mansolo Monga mopepe Jean-Pierre nganga nzambe tutu yopesi batitre na yo tutu na lobi mutu nyonso ya kolinga kobokelanga malade mela yango mai pe ye mela yango koto yo na lobi tika kaka ndenge moko bakangaka mai facilement te kaka ndenge moko ba chance na ngapi bakoki okanga ngo facilement te parce que mai yekomaka nuage soki okangi mai ye suka yekoki okoma vapeur ebimi ntango yekobima yokoyeba te ke yebimi mai yekomaka moale pepe mai yekomaka nuage mai yekomaka glace kaka ndenge moko mai achanzaka bilongi kaka ndenge moko vi na nga mutu nyonso ya kobundisa nga yango na ngai donc koma nazomata yo portele ngai bonheur kote nyonso yokotambola yo mutu nyonso yatake ngai deke kaka yokoprononce boye soki ozali chrétien na suka lobi yo nom de Jésus soki ozali musulman na suka lobi yo nom de Allah soki bouddhiste ça dépend ya religion na yo alors soki osilisi obwaki bango mibale na mai nsima nango yokolandisa miliki ya poussière obwaki yango na mai wana tout maloba ezali pouvoir na livre ya Jean chapitre 1 la Bible dit au commencement il était la parole et la parole était avec Dieu et la parole y était Dieu nsima ya koloba wana yokoki obwaki na mai après wana mutu nyonso oyo ya kosala cérémonie mabe contre yo déjà yozwi pouvoir na mai la Bible a dit bamoni ange moko atie lokolo moko na mai lokolo moko na mokili lokolo moko na mai lokolo moko na mokili yokoki odomine na monde physique te soki odomine na monde spiritualité ndeko nanga ezalaki juste kaka flash tika place oza nzambe ya pambolo soki makambo oyo na te etouche yo yokoki oyo tinda offrande donc numéro personnel et à mettre avatar Jean-Pierre Manzolo 00243 421
611 867 00243 81 611 867 tope moto yo yazali na beso ba question pona ba détail ya oyo na lobi yo moni oyo na lobi awa na lobi eloko te normalement il fallait na loba mais ne na lobi te mais na flasher kaka mai yango wana ekoki obwaka oyo olingi me yebaka vi na biso ezalaka détenu na mai diable ya kobango te me ya kobanga niveau ya connaissance na yo na ba pratique na yo esengeli fois na yo ezala ya accompagner na ba pratique makambo nzambe eleki kindoki na bondoki merci.